Alo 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 alo, fufu ya pembe ekweyi lisusu lelo ya tour oyo ekweyi penza, ekweyi penza montagne. Balobi oyo ngomba ya Luzizila, oyo ngomba ya Luzizila to ngomba ya Mangengenge, kaka ndenge bozomona boye, oyo ezali ba, ba neige, ba neige ekweyaki na butu nde omoni esali ngomba boye. Bomoni ngomba oyo bozomona oyo ezali ngomba ya Luzizila te, Ezali ngomba ya mangengenge te, ezali ngomba ya nzela maluku te, kasi ezali ngomba ya neige. Neige ekweyaki na butu makasi, fufu ya pembe ekweyi. Oyo bandeko tokolia yango na nini? Bandeko na nga bino moko botala fufu ya pembe ya modèle boye ekweyi vraiment, ekweyaki makasi mingi ya boye tokolia yango na nini bandeko na ngai? Oyo namoni tokolia yango na fumbwa na likayabu ya munsambu to tokolia yango na nini? Ba yombe bango kuna balobi bango bakolo nsaki madesu bakolia yango na madesu na nsaki madesu na likayaba kisala kindeki ekozanga te pembeni. Baluba pe balobi biso tokolia yango na pondu ya mantamba na pondu ya mayi mayi ya mantamba na ndakala pembeni ekozanga te. Bandeko botala ata bino moko bandeko na ngai modele ya fufu ya pembe ya boye bino moko botala. Bino moko vraiment botala vraiment ba ndeko na ngai modèle ya fufu ya pembe ya boye vraiment oyo eza kaka ce n'est que le début oyo eza kaka ebandeli nanu mpenza tokotikoti mpenza hiver yango mpenza mpenza nanu te toza nanu na saison mosusu mais fufu ya pembe eza deja koannonce lolenge ekozala Ekozala somo ba ndeko na ngai ya boye komeka kobima na t-shirt ya pamba libanda te po malili ekokota yo. Ya boye komeka kotikala matoyi polele te, komeka kotikala kotika zolo polele te, komeka kotikala maboko polele te. Toujours otie bonnet na yo, otie mitaine na yo, otie cache-cou na yo, ozui botte na yo ya malili ba ndeko, botte ya malili, ba botte wana oyo biso na Congo Ba, ba, bato bakotelaka na chambre froide mpo na kobimisa ba carton ya mpiodi na kati ya glace. Yango awa biso tolataka mpo na ko se proteger na makolo na malili di. Otie botte na yo na makolo, ozui jaquette na yo obakisi, otie ba gants na yo, otie cache-cou na yo, otie bonnet na yo, o se proteger bien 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 bien, na sima na yango obimi libanda. Mais soki obimi na talon, olobi nga nabwaka bassin, nga namata talon, yo moto okoyeba na malili. Yo mutu okoyeba di botala bino moko penza niveau ya fufu ya pembe oyo ekweyi lelo ba ndeko oyo eza kaka le debut ce n'est que le debut toza kutu na saison ya malili te eza dejà ko annonce boye ebongo soki tokoti na saison ya malili ekozala ndenge nini sombele na likambu omoni poto est ce que mama ya glace avandaka na mboka oyo te famille ya glace famille ya neige natuni kaka motuna famille ya neige Tata na neige na mama na neige bavandaka na mboka oyo te po modèle glace modèle neige ekweyaka na mboka oyo bandeko okoki kondima te okoki kondima te kaka population etimbela système soki ebandi kokweya boye moto na moto a se proteger na ndenge esengeli po malili ebeta ye te po malili ebeta yo te ndeko se proteger na ndenge esengeli bomba nzoto bomba tolo Bomba matoyi, bomba miso, bomba zolo, bomba mungongo, bomba maboko, bomba bomba bomba, lata ata bilamba misato mine, ata okomi kilo na nzela ozo koka kotambola te, essentiel yo o se proteger na malili ya modèle boye o proteger te yo mutu okoyeba di aleki bango nionso na charisme na nzoto. Kozanga ye eza ndoto ya mabe Pona Dieudonne na nga Pona Diego na nga Hii Aleki bango nionso Na charisme na nzoto Nazanga ye eza ndoto ya mabe Pona cherie na nga Pona cherie na nga Hii Aleki bango nionso na charisme na nzoto kozanga ye eza ndoto ya mabe pona cherie na nga pona cherie na nga hii aleki bango nionso na charisme na nzoto kozanga ye eza ndoto ya mabe Pona cherie na nga Pona cherie na nga Voilà bandeko. Fufu ya pembe ekwei lelo ya koleka. Oyo tokosala ndenge nini po na obima libanda okende ata supermarche kosala ba courses to rendez-vous, il faut kaka ko se proteger, proteger malamu po malili ebeta yo te bandeko. Kobosana pe te ko toujours na cadre na biso ya ko respecter mibeko ya covid 19, toujours masque na elongi ezanga te. Portez-vous bien et n'hésitez pas de vous abonner massivement dans notre chaîne Miss Elongation. Cliquez dans la cloche de notification, aimez la vidéo, partagez, abonnez-vous, abonnez-vous, vous ne serez pas déçus, il y a des surprises. Olingi omona Canada, s'abonner na kati ya Miss Elongation. Olingi omona neige ndenge ekweyaka na Canada, abonne-toi na Miss Elongation. Olingi omona ba feuilles ndenge ekweyaka na nzete, toza na saison mosusu eza awa, yango moko ba nzete, ba feuilles, ba feuilles na nzete ekweyaka yango moko, okomona nzete etikali motakala. Nzete etikalaka motakala, feuille nyonso ekweyi, et puis feuille wana ntango ezokwea okomona eziki, echanger couleur, ekomi lokola batiaki yango moto, batumbi yango na moto, mais batumbi na moto te, eza kaka saison nango nde esalaka bongo, ekweyisi ba feuilles nyonso likolo na nzete, etiki nzete motakala, après na nsima nango echangise couleur ya feuille, au lieu ezala vert, yango ekomaka jaune. Oh Seigneur! Oh Seigneur Jesus, Jesus, oh Seigneur. Donc bandeko na ngai, Nzambe aza malamu, asala mokili na lolenge na ye, mingi mingi kopesa kaka merci na Nzambe. Soki olingi odeku omona Canada, ofuta ata niongo ya miso, s'abonner na Miss Elongation, okomona ndenge neige ekweyaka na Canada, okomona ndenge ba saison ya ba saison na biso, ndenge nini biso ba Canadiens tovivaka. Soki olingi omona, s'abonner, s'abonner en attendant ya na Canada, monaka ata Canada na nzela ya chaîne ya Miss Elongation po esala yo kitoko makasi. Merci, bye bye, bisous.